Baveste eza ti eh, loketa baveste ata ya 300 $ artiste ti, mais veste wana mpenza namoni ezala bachange couleur mpe suki mpe ezalaki bien te. Ya mwasi. Eh, fa babongise mpenza kitoko. Namonaki bo moto alati bien te. Yaya, libala mpe toloba te, fo toloba ti. Kasi yango wana ti omoni na saisai veda asilani kala. Pong mama, loba makambo ya ping pong, otanga bakombo wana te. Loba makambo ya ping pong, tosolola ping pong wana. Mikili osala film ti ya bongo ti totala ye ve mpenza conseil mpenza atikaka bapublicité. Yebi groupe na ye baleka na chaîne siko. Tala kwikwi, tala pomba, omonake père ana bana. Siko ye motu otanga kombo wana na bana na okoli wada mokolo, luka mobali, bobota, bobala, bosala foyer ti. Tika mwana bato kimia ti. Mama, okotika mwana bato kimia te, oyebi yango te. Eboto otinda bala mpo wani. Atika mboye Bellevue. Atika mboye mwana bato abala. Mpona bainternaute oyo nyonso alingaka Berry Mabe ya la bouche de la presse congolaise, napesi bino mbote esika ezwami yo de partout vous y êtes. En tout cas, mbote na nga, ça dépendra toujours de l'heure à laquelle vous allez nous capter sur cette chaîne, La Grande Découverte Télévision. En tout cas, bosabonner quand tolobaka, bopartager, boliker. Merci na bato tout namonaki boportanga vraiment na motema na bino. Bato babengaki ngai, bayesinga: «Tu te fais plus voir dans La Grande Découverte.» Na répondre bino ke eza pale na nga, je peux faire bajour ebele ya absence, mais dans un cas de retour, je suis de retour sur La Grande Découverte Télévision. Bato tout bon autant sauté parce que moi, je n'étais plus là, je suis là. Ezalaka juste nasalaki déplacement, je suis de retour, nazongi. Bokota lisusu, bosabonner. Là, je suis en train de voir Papi Voma depuis Allemagne, Babi Lulendo Mavinga depuis Hollande. Bato basoutenir nga moralement, financièrement et puis spirituellement, bato babondelaka mpo na nga, bozala. Yannick Kolo depuis États-Unis, ingénieur Andy où je te salue, que le conseiller privé. En tout cas, napesi bino bambote, sans oublier la baronne de la chaîne, Maman Nadège depuis États-Unis, napesi yo bambote, hein, mon grand cameraman derrière la caméra. Merci à batutu, assistance batutu baza derrière la caméra. Je suis en train de voir Mimi Monde depuis derrière la caméra, napesi bino bambote. Pour ne pas monopoliser la parole, lelo toza na leader, babi leader, hein, bosignale nga bato baza na nsima caméra. Leader nani? Changi. Bo comprendre Charlie Mayamba, babi les jeunes leaders. Donc bo comprendre, bientôt bakotisela biso ye. Aza le jeune leader oyo ala mosala na ye, asalaka théâtre, c'est un comédien. Lelo toyina kobetela lisolo ya bacomédien, tokolobela groupe na ye. Mais avant de commencer, bacomédien tozomona emataki, ekitaki. Etant comédien, alati na po wana, aya kolobela biso. Biso na chaîne na biso tolobaka oyo eza vérité. Botenir biso regard te parce que eza cope na biso. Mon cameraman fongola déjà plateau, bamona invité na nga toza na ye, à qui je vais dire bonjour. Oh, bonjour maman. Boni santé, papa? Kitoko, kitoko. Moni moral déjà, ndenge ozolia ligne boye, seki makambo eza we. Ah, nyonso ya pepele. Présente-toi déjà parce que nga kombo eza koéchappe nga, ba age epusani. Yo moko se présenter. Ah, bon, nga kombo na ngai artiste Charlie Mayamba, le jeune leader, leader en cinquième génération, leader ya bana tout ya Chango, leader ya mokili mobimba, leader ya baleader tout. Leader asaisai. Bango tout, nga leader na bango. Leader esobe. Nani? Esobe. Leader na bango ngai. Makambo eza wa. Donc tokodécouvrir ye. Alobi aza leader ya bato tout, seke aza leader ya baherman Kasongo, aza leader ya babelvi Kandi, aza leader ya basila na bapapa Elombe, na papa Elombe. Te, wana doyen. Ah ok, heureusement. En tout cas, tokoti toza na lisolo ya bacomédien. En tout cas, avant tobanda nano badébat nyonso, tomoni ndeko na biso Dacosta. Oyebi no Dacosta te? Te, nayebi. Oyebi ye, mwana papa Elombe na groupe Simba. Aleki yo, ozoloba koza leader ye. Siko mwana mayele bagu ya bathéâtre. Ah? Mwana mayele. Wana etali ye moko ti. Mwana mayele na ndenge na ye ti, na ndenge na biso te, biso na ndenge na biso. Tomonaki président biso Dacosta. Nga déjà nakoyese bafélicitation. Abayaki lobi epa papa de la foi. Baimpression na yo etant comédien, etant ndeko na moi, nyonso bataille sp? Abalaki. Ah, wana libala te mama, yebi libala. Mais mpo na bango na bapossibilité na bango ekoki. Ah. Mpe pasteur de la foi nde apamboli yango. Yoka mapamboli. Mapamboli ya pasteur de la foi. Bon, eza bien, Dacosta abali. Bon, nayebi te libala nyonso basalaka wana, basala libala yango wapi? Nayebi na église ezalaki na pa pasteur de la foi, ma esali. Ba basala ba moins cher, basala ba moins cher. Veste kuta bien te. Veste kuta alati ya bien te. Nayebi te so asombaka yango 2500 na kowati to ndenge nini. Nzambe na nga, Nzambe na nga, likambo nini? Likambo ye somo. Kote fo oyeba bakombo ya bato mosusu otanga ti, fo otanga bakombo esengeli. Yo eloko etelemi ka ezaka veste ya Dacosta. Eza bien te, ezali mpenza bien te. Na mwasi yango mpe nayebi te. Ata likolo pembe na se noir. Ah, kasi bimi ya bien te te, bimi bien te. Bala joie kabelo fa moi mpe suki mpe ezalaki bien te. Ya mwasi. Eh, fa babongise mpena kitoko. Eya likambo tosola ti, eya likambo te. Fa babongise mpenza kitoko. Abali eza nango bien te, eya bien ti, eya mabe te ti. Fa babongisa mpe mwasi, bato mpe bamoni mwasi yango. Mpo na yo, mwasi abongaki te? Veste Dacosta alataki, fallait pas? Te, faka abongisa ya bien, faka abongisa mpenza ya bien. Baveste ezali, baveste eza ti loketa, baveste ata ya 300 $, artiste ti. Mais veste wana mpenza namoni ezala bachange couleur, multicolore te boye. Nde sikoyo okoki koloba ndenge yo omoni yango, kozala ya bacombien? Emi Dakar. Nga dala mwana chango, ocomprendre? Mpo nga na viva dana bilamba nalata nalata. So namoni veste so eza mbongo ebele, kozala ba 5 $. Atika boye. Nga na oyebi soki nga adefisa biloko ya Turquie, mais fesa 5 $ même na Turquie ezala. Te, ezali biso na Kowet, ezali ya biso apelaka na Kowet. Yo oyeba ndenge oyeba te, naluki nini? Na groupe Simba basanganaka baye. Basangana baya pa nani? Ozocritiquer veste? Te, naoloba nde oyo namonaki ti, naolobaka oyo namonaki. Bo moto alati bien te, yaya, libala mpe toloba te, fo toloba ti, kasi yango wana ti. Émission lelo, bainternaute mpo comprendre ke tokobomba yango mpo biso na YouTube tolobaka eza église te. Mokolo yo kobala, en tout cas tokobalanse ka émission. Nga mokolo mabala, lola fo esangana ti. Talaka mobala boga boye, bote etanga miel, ozwa ye wapi? Akoka nanga. Acosta e azala kitoko. Kitoko, apela mandefu, barbe mpe ezali. Nga mpe nanga kitoko, nga mpe nanga kitoko mpo bato babengaka nga mpenza yo oza trop beau. Bato babengaka nga mpenza, donc kitoko mpenza ezali. En tout cas, merci beaucoup na bainternaute. Ezali kaka tozalaki de passage. Alobi ndeko ya mosusu Dacosta alataki bien te. Bon, naza eloko ya kokomante te. Ye nde alobi, ekointeresse kaka ye. Tokoti, omonaki te, otalaki te. Bon, nga na ei na ngai déjà namoni na nga ça va na ei na nga. Nga sikoyo na ei na nga namoni ke ça va pas. Kitoko. En tout cas, tokoti mama na dossier. Tomoni lelo yo mpe oza na po ya bacomédien, tozozwa nano na po ya bacomédien. Tomoni lelo Saisai na papa na biso Koko Ping Pong. Koko Ping Pong asila ayokana kuta ata su te. Ping Pong asila, ah, Ping Pong asila na mboka oyo. Maluka ngunda akenda baka ngunda na poto, azwi mwa pape lolendo. Koko Ping Pong azwi pape, azofinga sese. Moto akendaka poto azongaka. Ye mpe odieti Ping Pong mpe odieti kala te. Aza déjà kuna, asali asali. Déjà, kasi yango wana yala ya mikili ti soki olingi soni. Ye aza mikili ya ofanda, mais président Saisa amemaka na famille, babeti desi. Makambo na ye kwikwi nde Ping Pong nde ocomprendre bango nde kotangela nga bakoma bato mosusu wana te. Yakende osala nini? Yaki esa film. Bakenda ya tourisme. Keyaki kotya mbongo mo te po nani ake kotya la Ping Pong, ake kotya la moni te. Fo koyeba bakombo wana nani, kombo nde nani? Saisai veda asila ne kala ve déjà. Ah, président ye moto aleki bakomadi tuna mbongo. Oyo yo moto olobi yango. Te, nga te, ye mondo alobaka. Yo na ye moko ti aleki nga mbongo, aleki nga mbongo te, aleki nga. Ye mo amiprononçaka eleki bakomedi. Ntango yo mpoza po bakomedi se aleki. Te, aleki nga te, nga aleki. Oleki Saisai na mbongo? Aleki na la. Mokama amafeme nga na likambo oyo bien sombele ekomi aleki Saisai na mbongo. Ngai biloko ya boye nakomaka jite. Nalala mo mbongo fo nabimisa ngo kaka bomonake nala bala nabimisa badola bomona. Abi aza patron bacomédien, aloba yango mpe aza patron ya bacomédien, acceptaka mutu te. Loba makambo ya Ping Pong, mama, loba makambo ya Ping Pong. Otanga bakombo wana te, loba makambo ya Ping Pong. Tosolola Ping Pong wana mikili osala film ti ya bongo ti totala ti. Yo nzo oleka pa Ping Pong? Te, naleka nanga kuna te. Ozalaka ta comédien? Te. Okota mutu makasi boye. Na moto asala boulot na ye bien, toloba te, toloba ti asala boulot na kitoko. Ake mikili, ake tourisme, ake esala nde boulot apa ozonga. Soki toloba nini? Tolobaka moto atikala na bapublicité kaka, totanga bakombo to ndenge nini? Mais tokoti vraiment nasombela likambo. Tomoni lelo président Saisai na Ping Pong eza emati ekiti. Déjà napozaki question wana, orépondre ngai nango. Mais est ce que eza kohonorer? Parce que président Saisai, Ping Pong baza bacomédien ya mboka na biso, basalela biso mosala to honore mboka. Mais soki bango na bango ekomi noli, ntambo ayambi Ping Pong alobi, ayambi Saisai alobi. Où allons-nous na makambo yo étant comédien, conseil nini okopesa na bato ya mikolo bongo? Bon, bon ba mikolo, ah, ba mikolo ba makambo osala. Mais mpo na nga mpenza ve ping pong mpenza félicitation sepela na vie wana fort. Donc mutu nde ayaka bongo, ocomprendre, na mosu aoloba ebele ebele, eloko eza nango te, ocomprendre. Mais avanda kimia, me oyebi te eza ya base oyo otonga yo oyebi otya mbanga kaka na écran ebele, ma wana eloko te. Ah, nayebi yango te, akomi te, nayebi yango te. Nayebi kaka ya ve nanga kwikwi ping pong ko, pardon, ping pong. Nayebi kaka ya ping pong, nalime te. Aposana lakso, ah, nakelakisa. Maintenant, un petit conseil na président Saïsaï et puis na ping pong, parce que likambo yango nde ezokende na vent moko ya mabe, eta baicone, eta bato ya kala te, mpo Saïsaï mpe alobi ke aya na style na ye ya Jésus de Mbandaka oyo tia kokufa, moto alongola yango ozala te. Soki esengi patron, osala patron. Soki esengi mwana mosala, osala mwana mosala. Mais ping pong, style oyo azalaka nango, ata mwana be akoki koimite te. Mamelo na bato basalasala wana, oyo eloko bato basalasala déjà te. Jésus de Mbandaka. Ah, eza eloko bato basalasala yango bien te, asala yango bien te. Ntango oza Jésus Mbandaka, yo obotami te. Te, asala yango bien te. Totalaka ti, totala baimage mpo nga na le jeune leader, leader ya cinquième génération, ocomprendre. Eh, ngai leader ya cinquième génération. Esika Herman aza, Dacosta azali. Nalobi nga, ngai nde leader na bango to cinquième génération na maboko, ocomprendre. Film asala yango bien te, faut kuta revoir yango, faut luka bandela. Mpena alobi bato basalaki atika théâtre, eza bakoko ping pong nde basalaki atika théâtre, mpo baye na bino mwa salita, bo bakosangana te, bamela torchon na serviette. Te, seka akokaka nde bango te. Aloba vérité ke akokaka bango te, yango atika na ye. Akokaka bango te parce yo kotika théâtre mpo na moto, okotika théâtre mpo na moto seka okoki no bango te. Ti omonike bango baya likolo, yo omoni okomi otepatepa, faut tika te. Ye ve mpenza conseil mpenza, atikaka bapublicité. Yebi groupe na ye baleka na chaîne. Abaki ye ande kofuta, alobaka mpe bien émission na ye, il paye ses comédiens, ande vraiment kofuta bango. Mais eyaki koarrive que aza na besoin afuta bango ebele, nana azobombela bango nde ntango akokoma na possibilité nala asangisi bango cope ezongi. Ke bano rêve vite. Afuta bango combien? Afuta bango combien? So apesaka bato ba 1000 fois, ba 2000 ya transport, eza kofuta, ya kofuta motu te. Afuta bango combien? Basomba nini na mbongo ya futa bango? Basomba eloko te. Bana mituka, basomba nini? Lupango, eloko te. Soki afutaka bango nini? Ah, mama, tika babilobaloba na afutaka motu te. Bongo ping pong afuta banani? Te, ve wana pene afutaka, afutaka, afuta bakwikwi, afuta, afuta. Est ce que boza bosololaka na ye? Boza na bacontact entre bino mibale ke elekaka yo na ping pong bosolola? Tosolola te po wana nayebi te artiste nde nini oyo mpena na la mpo nayebi mosusu asokolaka bakala oma chargeur. Ah, wana. Azala so motu monene boso. Te, isma te, isma on dirait akenda po. Bongo nani? So nayoka so nani ya so jinola alala ala eloko te, atelengana, atelengana bakisensu badebono, namonaka monaka ya na piéton ala eloko te. Siko tala kwikwi, tala pomba, omonake père ana bana. Siko ye motu otanga kombo ana na bana, mwana nini abimisa atelemisa na kwikwi be na pomba? Aza te. Mais nde ozo boyoki salisa, ayebi na ye yo mpe te. Ayebi ngai, ayebi ngai, fa ayeba ngai, aza obligé mpo ngai nde charge ti, ngai nde charge ya génération, cinquième génération ngai. Sikoyo ye aza obligé, fo ayeba nga, toyebani na biso. E mosusu batalaka ngai, oyeba ndeni. Mais basalisa wana baza de génération en génération, hein. Génération en génération na nini, na nini? Ça, c'est comme otika kolimwa soutien. Soki ngai biso yanga elimo, nayebi soki yanga elimo, nayebi soki yanga elimo, elimo te, ezala kaka ti. En tout cas, merci beaucoup. Merci beaucoup nos internautes, c'est biso bomona ke toza na show na plateau, bo comprendre esika déjà Bouchou de la presse azara marmeleka kaka bien. Totali makambo ya sai sai. Toleki mama sai sai na koko ping pong. Tomoni lelo Bellevue Kondi na Sila Bisalu. Baba Cook na famille Libota. Ezobeba, ezobeba yo étant comédien po ezosala pasi. Okoki koloba nini? Bon, abala moto otangi nkombo wana mpenza. Sila Bisala. Abala, aluka mpenza bala. Mpo na ocomprendre ye te, aluka nini na vie ya mwana bato, aluka nini? Yo ozala problème na bato ya groupe Simba, dakosa groupe Simba. Na bango te, tosolola na biso, tia bala nde. Mama, bala mpenza, okoli wada mokolo, luka mobali, bobota, bobala, bosala foyer ti. Tika mwana bato kimia ti. Mama, okotika mwana bato kimia te. Boyebisaka bango mpe bosolola na bango ti, bosolola na bango ti. Ata yo moko akobala te. Mais Bellevue mpe aza mwana moke te, Bellevue mpe aza age kobala. Yo mpona ozotinaka asila bala bo Bellevue. Kasi ye ambrouye nde mwana wana na Bellevue. Kasi ye ambrouye Bellevue ti, oyebi lisolo yango te, oyebi yango te. Ebo tokotinda bala mpo wani. Atika mbuye Bellevue. Atika mbuye mwana bato, abala, eza bongo ti. Aya bala mpenza, mama, age ekende ke bokóma na bengango nini, ménopause. Sala mpenza, bala, bota, ezala bien. Tika mwana bato avanda kimia, avanda mpenza l'aise. Bala, age ezokende, mama. Omona no te, age ekende, okobala no te. Na bakuku, yo ozotouche bakuku, bayeyaka makasi bakuku oyo ozoluka likambo te. Te, eloo te. Obanga no mpe te. Naobanga nani? Bayamani Kasongo baza bana bisimba, bakosanganela awa. Yanga mpe. Ronel Kosi bazali. Nani? Ronel Kosi. Otanga bakomba bato mo eleka loka mopepe, mpo nayebi bango te. Baleka na chaîne? Bana groupe Simba. Nayebi bango te. Balekaka mpe mpasi ya bisale. Nayebi bango te. Ba artiste? Siko artiste nini ya génération na oyo oyebi? Artiste nini vraiment ya génération na yo oyo okoki kofanda bobi ah te, oyo masala nga, oyo masala nga, ube oyo mo bade to meme ondimaka bango basalaka mosala bien, neti banani? Famille libote evanda, famille mpenza evanda nanu, balanda nano dossier wana. Ye amoni oza kota Bellevue Kandi, donc obengi famille bota, bokota, botya bakiti. Bakota, bavanda, bavandela, balobela, balobela yango mpena, balobela mpo tolembi. Bazwa charge ya mwana na bango, balandela, bayeba nde nini basala. Sikoyo na génération na biso nde napozaki yo, cinquième génération nde ozoloba, artiste nini yo mpo ovanda kondima obi te, ah yaya, osa cope ne bien? Kikedi the best. Kikedi mpe aza génération na yo te? Aza génération na nga te. Kikedi aza génération na te. C'est ya quatrième génération, ase nga na cinquième, se nga nanga likolo te. Te, mais ye quatrième, mais déjà asala kombo. Asala kombo, bakombo yango mpe na kamwa, bakombo boloba, kombo nini? Oyebi Kikedi te? Nayebi ye, asalaka makambo na ye, nayebi, esili wana ti. Neti bakombo neti oyo oloba, kombo nini? Kombo na ye kaka Kikedi wana. Esili kaka wana. Sikoyo na génération oyo, génération oyo toza présentement, artiste nini oyo oyebi na génération na bino? Ah. Oyo otalaka mpe cope ne te, yayo asalaka cope ne? Ah, aza te, aa te. Ah, ata bakuyi kuna bapomba wana? Rien, aa te. Ngai so ngai nde charge na bango, toyoka te. En tout cas makambo eza. Charge na bango nde ngai ti, leader ya cinquième génération, seke ngai ti. Baluka bachange bacope, esaka bachange bacope. Yo, bon, tokoti mbala moko ndenge ozomilobela ke oza leader ya cinquième génération. Leader ya cinquième génération, okomi da combien de films? Bon, biso toza na début, toza na défi. Oza na début, mozo baza leader ya cinquième génération, boni komi? Mosala te, mosala nde nakobanda lelo. Moto banda kala, me nga naleki yo. Oyo na ba 12, eh? Te, eza bongo ti. Yo kosala no 20 ans carrière, nga asali kaka une année 6 mois, mais naleki yo mpe na makambo. Non, non, même na chaîne no oleka te. Te, nalekaka déjà, nalekaka na Ismaël. Ah, na Ismaël. Déjà bainternaute bocomprendre que c'est un artiste alekaka déjà na Ismaël. Tokota mbala moko na lisolo ya groupe na ye. Tomoni kalobeli ba Bellevue Kandi, quand même à reconnaître Bellevue Kandi, Sila Bisalu, batutu wana ntango déjà tangi kona bango, sûr et certain à reconnaître bango. Tokotima moko na lisolo ya groupe na yo. Groupe eza na combien d'années d'existence? Bon, groupe ekende une année, tokende une année déjà. Yo nde président? Ah, ngai déjà un leader, leader ya beauté, ya charisme. Eza obima na bana bato basi. Te, wana bango ti, eyanga te. Nyonso olobaka boye ti mutakalize. Te, wana bango. Yo mutakalize te? Ngai eya te. Bozela, bolemba, ngai eya te. Na Poutine. Te, wana yo te. Bombaka bémission. Bomba oyo mpena, bomba ngo. Oza mutakalize te? Te. Scandale eza te? Nasala bajeu wana te. Biso osala nde boulot. Marié? Ngai na marié, na nga célibataire. Engagé? Eh, engagé. Célibataire mais engagé. Oza engagé ndenge aza engagé te. Kai luka ti. No ebo tulisi bandeko na basi eh. En tout cas, merci beaucoup. Tozosola vraiment, bete biso vraiment histoire, parcours na yo. Je sais que avant ça la théâtre, tu avais une vie ou bien moto moko asepelisaka yo nde epesi yo mpe idée, ah te, nga mpe funa koma comédienne. Ah te, moto osala bien. Bete biso vraiment parcours no, eloko nini esala en sorte que yo mposa okoba président, ozala na groupe na yo, ou bien oleka déjà na groupe moko, ou bien ezaka juste tes idées obandi na groupe na yo moko? Bango banana na ndule na bana pena na mon espoir 12 12 espoir ya musicien eh 12 ezala bango tenga bana pena na ndule, bana toi masina quartier D, les Américains bayebi nga pena na banda pena na ndule rap makambo tout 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 tout. Bon, na ndeka na nga groupe mutu te eh, nga mo no rêver dans zada on za lelo. On ko rêver yango, nani a faire rêver yo yango? Parce que toka na bato moko otala ye na opesa ba idée atenga mpe funa koma lokwa moto oyo nani yango vraiment ovandaka obi, ah te, na sepela moto nda jouaka ye, nakosala lokwa ye. Bon, ndasepelisa nga mpena na monde art eza ve na nga Chacha Kindiki. Chacha Kindiki ya groupe? Le Star de Jury. Ah ok. Ah, ve na nga mpena wana, donc nalela ya fort ya fort, ye mpena moto apusanga nakota makambo. Groupe Obj eza une année d'existence, combien de films déjà obo réalisé? Des films déjà toréalise, mokosi toa na La guerre des esprits, ezali oyo eza sikoyo na marché quoi. Ah, toa na deux films, donc naleka nanga mpa motu te, ve na nga nde Chacha Kindiki de Star de Géri, nde ye nde moto apusanga banini banini ntina komi na komi lelo. Est ce que déjà osala ba obenga déjà baartiste mosusu tomona baosala ba comment on appelle ça, obengi baartiste mosusu déjà otournala bango nzonzing, obengi peut-être moto ayebani déjà, otourna neti na nani? Bon, natourna na ve na ngai Chacha Kindiki, natourna na Tonto H, natourna na Mama Bidenda, natourna na baza mo ebele, baza mo ebele. Neti baleader oyo mpenza na internet batalamaka, oyebi ke oyo na kombo, otourna déjà na nani? Oyo natourna na ye mpenza boye, baza ebele, baza ebele, baza ebele. Otourna film? Mokosi. Eza film ya combien d'épisodes? 8 épisodes, ouais. Nyonso eleka na Ismaël. Pesa horaire maintenant ya groupe na yo na internet, okoti nanu te? Te, nanu te. Qu'est-ce qui manque? Te, kala te tokokota na biso cordon mongli, cordon mongli moto akobongisa makambo tuna masala. Chaîne ya bino moko to chaîne ya motu? Te, ya biso moko ti ve na nga Mongli le coordonnateur na masa na nga Jefte Ntiemi, bango nde basimbi makambo. Alors bientôt mpena bana Kini, bana Braza, bana Poto, partout dans le monde bandotala biso na chaîne. Tozela nini? Te, bozela makambo ya bien, tokoloba siko te, bozelaka makambo ya bien ezoya. Talaka nga le jeune leader, leader ya 5e génération, donc funa prouver yango na bato ke naza mpena leader ya 5e génération. Oza na producteur, oza na manager, oza na informe ebimaka to eza bapropre fond na yo moko? Bon, baproducteur baza te, baproducteur baza, tobundaka, yo oyebi ti na bapropre effort na biso moko, mo malembe malembe kaka, yo oyebi, mais bakoya na bango, bakoya to badécouvrir boulot, mosala nini tozosala, bakoya. Est ce que okoki kofaire appel na bachaîne YouTube oyo babimisaka mbongo na bango, asali production oyo opesi eka elema? Ouais, baya ko baya, toa mpena na posa na toa na posa na bango, baya bino bana posa basalela bino mosala ya bien, mosala ya propre. Eza lokola bagroupe mosusu te, batelengana telengana na bagroupe batya kuna, baoyebela oyo baosala te. Boye groupe Le Racheté ya na posa ngai le star bayokela bagroupe ala mawa, bazwi nde likambo, bazwi nde likambo. Ngai na bando ta théâtre na yo, ngai aza boye, ngai azalaka Thomas, ngai na bando ta na Ismaël. Chaque samedi na 19h juste, lundi rediffusion na 13h30. En tout cas, on fait appel na bana Kin, bota na Ismaël, parce que je ne crois pas que na poto ezali. Mais ngai nako, pour moi, ce que je peux ajouter dans le groupe, c'est que l'effort beaucoup na internet, parce que YouTube beaucoup plus bata poto nde batalaka biso. Donc ntango ozomona Ismaël, bata poto baota na Ismaël yango nde nini o mpo ape bato baquestion Ismaël yango nde nini. Eza chaîne télévisée awa, ezalaka awa na Kin, mais bosala tout, bozala vraiment na internet. Oza na membre effectif ya combien de personnes? Oza na bureau, bureau na eza ya combien de personnes, suivi de qui? Yo président, suivi de qui, suivi de qui? Bon, toza ebele, tokozala ata plus de 40 personnes. Membre effectif ya groupe? Ah, tokota ba 40 personnes. Seki na ngai Ciel Kabemba. Ciel Kabemba aza wana, mama Bidenda aza wana. Le coordonnateur Mongla aza wana, masa na nga Jefte Tsemi aza wana. Donc toza mpenza mo ebele, ve na nga Babel autorité morale, ve na nga Genita le grand poro, toza mpenza ebele. Tournaka wapi répétition esalamaka? Répétition esalamaka na Debonhomme. Na Debonhomme, juste kaka na Debonhomme wana ba voisin muzuri. Torépétaka mardi na vendredi na 10h juste ti na 15h juste. Est-ce que bato mpe bakoki kokota groupe contact, moto mosusu akokota boye, ah, nasepela nasala théâtre, nakende nga pa les jeunes patron? Les jeunes leaders. Yo patron te, yo leader. Nga leader. Bapato baebele mo te, baotelengana telengana, baoyebana te, nayeki ngandi, nayeki ngandi, baotelengana. So nga na les jeunes leader te, bato baya ti toza na posa ya bato, bato mpenza boya, boya, boya. Numéro na biso ya contact eza 090 40 70 918, plus 243 ya Willy Musheni, 90 40 70 918, 90 40 70 918. Wana soki obengi, eza mpe na WhatsApp. Bajour ya diffusion ya groupe? Les jeunes leaders, samedi tolekaka, samedi na 19h juste, ya lundi rediffusion na 13h30. Voilà. C'est Ismaël TV. Ok. Merci beaucoup na babone na biso ya La Grande Découverte Télévision. Ndenge kaka tolobaka, tobandaka mpe na ebandeli, tokomaka mpe na suka. En tout cas, tokomi vraiment kochite. Un mot mpona groupe na yo et puis un mot mpona baleader oyo baprécéda bino, oyo bima liboso mais baosala makambo bien te, koki koyebisa bango? Bon, baleader oyo babima liboso, baluka basalaka baeffort, basala baeffort, basala lokola babiso nde tosala ti, basala lokola babiso nde tosala. Courage kaka ti. Mais bagroupe ebele nde ezotelengana na batiango kuna, baoyeba eloko kosala te. Yo ozokanga na groupe atiango, groupe yango groupe nini? Groupe moko namonaka monaka wana kaka te, bala bango ebele, baebele, batelengana, telengana na bango kaka, bayeba eloko kosala te. Épisode eyeba na sens te, épisode eyeba na sens te, bandi na x tableau kuta ezoyebana te, tableau nini, tableau kingandi ezoyebana te. Basalaka baeffort, baleader ebele. Mais namona leader moko kuna, tosola na mpena bien, asala mpe boulot na kitoko, Barack Obama, leader Obama, Saturday, Saturday mpe asalaka boulot ndema pepele. Mais baoyo batikali wana mpena basala baeffort, basala baeffort. Maintenant, un mot de la fin mpona bana groupe na yo, baencouragement groupe na yo, ozobombela bango nini quoi? Parce que président nyonso azalaka na objectif wana mpona bana na ye. Projet eza nini? Un jour à la longue obanda kofuta bango, bapersévérer to projet eza nini mpona bana groupe? Bon, premièrement, kofuta na bato na théâtre ezalaka mpena mwa mpasi, mais tolia na biso makambo bien eza so. Lelo tozwi baproducteur, makambo efongami, bapublicité, makambo to evandi stable, tondolia ti. Moto mpe akoza na eloko na nga asala publicité, acontacte bino? Oui, tosala, tosalaka déjà, tosala déjà ya baécole, ya bapharmacie, pharmacie Mwanda, école Révérend Mwanda, tosala déjà ti. Tosalaka, salaka déjà na docteur na nga, docteur Moses, docteur Moses mobikisi bato mosusu baya bamatama minene. Baleader mosusu bakende kuna pa docteur Moses, asoigne bango bamatama, basoigne bango bamatama pena, mpo matama eleki minene, fo eza lisse, ocomprendre nde yango eza lisse quoi. Botika kofinga bato bamatama minene, bobongisa nao nzoto na basi na bino mpo bofinga bato. Ok, merci beaucoup, leader. Tokomi déjà pratiquement à la fin. Mot de la fin, monsieur Alelo. Déjà, au passage, contact, na yo, bah, mot de la fin. Te, mwa babanga, mwa badédicace kaka. Et il y a un mot de la fin. Mwa badédicace. Bon, napesi mbote na promoteur papa Henri Tiemi, napesi mbote na mama Marie Besaku, napesi mbote na bana tour ya Masina, bana tour ya Changu. Namoni bongo les Américains na kati ya Masina, masa na nga Dorian, napesi yo mbote, Ciel Kabemba, napesi yo mbote, napesi mbote na Jessica Labelle, mwasi ya kitoko, napesi mbote na Samata Ifa, ve na ngai Jibisi c'est depuis France, nabosani yo te, Shada Bello, Shada Bello, leader na États-Unis, na Bogara, napesi oyo wana mobali, Shada Bello, leader na États-Unis, babi Bogara spe komeka kutu te. Donc napesi mbote na bafanatique tout balingaka les jeunes leaders, babi grâce na bino nde yango naza oyo naza lelo. Donc bokontinue kaka kosoutenir nga na bapele na bino na makambo tututututu. Donc bana tu ya Kisenso, bana tu partout dans le monde, na ingénieur, nabosani te ingénieur Bokasi, ingénieur Bokasi El Gucci, ya mwana moke biso olingaka boye ti, baingénieur ya bana mike boye esalaka mpenza kitoko. Napesi mbote na famille Mbasi mobimba, famille Tiemi mobimba, mama Flore, nabosani te mama Flore esika ozali, nabosani te maître avocat Dorian Tiemi ya pembe. Eh, ve na nga Ginita le grand poro, nabaki famille mobimba, eh, famille Tsemi mobimba, nabosani bino te. Bamasa na nga na Masina, balobi les jeunes leaders, yo nayesela bango charge ya makambo bakoka yango te. Nayesela bango charge ya makambo batikela yango ngai. Eh, bopotana oyo atekaka soki kisa bokoko, oyo atekaka soki nini, bozongela bakopi na bino. Eh, bozongela bakopi, nabondeli bino mpena botika kobebisa art. Eh, bobebisa, botya art salite. Eh, botya art salite. Donc bato tout oyo balingaka nga, bato tout bosabone na chaîne oyo. Eh, bosabone mpena na chaîne oyo, donc ezala vraiment kitoko na suki wana. Merci beaucoup na abonné sur la grande découverte télévision. En tout cas, nous sommes déjà à la fin sur cette émission. Pour s'abonner, pour commenter, pour partager, pour liker. Vous n'avez jamais déçu là. On se retrouve déjà prochainement. Merci beaucoup.